Julia Mutoto, Julia Mutoto, Julia Mutoto. Nayebaki Yesu te, yepayelaki na ye ngai te o. Kasi bato ayelaki, bandimelaki ye te o. Kasi bato ayelaki, barejetaki Yesu. Oyo pase, mosali malamu bandima ye jamais. Na mboka na ye bandima ye jamais. A Yesu yaya. Yesu baloli miso sima amoninga mayasi asalinga ngolu. Ton sœur Bonne, ça va? Ça va un peu. On nous vendait dans le bureau et au travail? Sans tout, il s'est amélioré là, tu sais? Non, il était. Vous avez des résultats dans le lobby? Ah, la soirée qui a. Mon gars, béni, mais c'est grave. Hein? Vraiment. J'étais malade, mais dans mon bébé. Le mot malade, vous traitez en béni, non? Docteur, si vous rentrez dans le service, ma fiche est en gros, parce que ma malade baza déjà. Ah, bah vous avez un rendez-vous le long? Ah, baza déjà. Ah, d'accord. Votre cliché. Oh, cliché. Ça va, on a plus malade parce que dans tout ça, la ronde, il y a pavillon 4. Mais sinon, Nanda, ça va? Nanda, ça va. Il faut bien docteur parce que ce monde a béli, les âmes en mini. Non, biso, on rataki, hein? Les acquis grande fête, il y a un ancien, il y a collège Monsomi. Bana nyonso ba batanga collège Monsomi ba bazana poto ba yaki. Alors, on a organisé une grande fête qui a retrouvailles. Et puis, coïncider dans le mariage, il y a un collègue Léa, non? Léa, moi, ça John. Bayaki. C'était une grande fête. Donc, retrouvailles, Mounene, Dik, moi, ça Olga, Nani, Christian Bamouna, moi, Snaye, Lydie. Benginia, Monionso, Antoine Londala, non, Léa, non? Antoine Léa, donc tout le monde, président Millennium, vraiment, groupe GSM Mobimba, nous Zaki très très bien, Mireille, Nami, Itunine, Mireille, Nami, la Belgique, mais Bayaki, tout ça qui sont sur Street, il y a la fin scène, donc tout ça, c'était une très grande fête, donc Mawamingi, invité dans la Béli. Il est finalement tout le monde non Lydia Waya ça va comme vous avez un visa à Poto ou comment bah vous allez sur un restaurant mon quelque tché et à maman combat vous faites visiter vous faites visiter parce que non c'était très bien alors on a retour on a écouté là Fernand Bitumba vraiment bah qui peut dans mon cinéma dans mon une jolie fillette. Bon, à Paris, en Angleterre, c'était vraiment bien, grande retrouvaille. Mais bon, à propos, comme on a vu avant-hier, ils ont dit que docteur, moi, je suis la profession. Beaucoup de gens surtout à Nicolas, on a vu dans la médecine, c'est un métier. Il faut l'aimer et l'exercer avec passion et amour. Alors, tout ça, nos objectifs moko, disons d'abord le respect du serment d'Hippocrate. Un serment d'Hippocrate autoprêté toujours observer en haut et traiter chaque malade sans discrimination. Azala Moukousse, Azala Moulaï, c'est par rapport au comportement, il y a un collègue Nepso Quentin, Samuna. Quentin, Azwaki, moi, conflit moko, na malade moko, na patient moko. En fait, Ezaki, conflit penzate mais incompréhension, il y a garde malade. Donc c'est là qui combattit DG à Ibango, médecin directeur à Ibango. Heureusement, tant que médecin directeur,
malade wana aza neveu ya Charlie Kibazola azaka pe médecin pa na biso avant comme na poto donc yango sala ki otomela ko boma moto wana mais sala ki bien te pour na image ya profession na biso mon pe docteur Quentin aza moto fachaka pe mingi c'était un ancien karatéka oyebi mais sinon il faut toujours toke baka nzamba pe cette mission ya ko soigner bato. Et faut ça toujours nous avons biso minganga sima de sorte que traitement to ça le Saint-Esprit est accompagné en mot comme toi guérison et ne jamais oublier la prière surtout ça pour malade nous soya ndokazo landaye question sur ça les autres mais quand on accompagne le traitement par la prière vous allez plus efficace on tout ça na monter la science oui mais toujours la parole de Dieu avant toute chose donc pour ça monter docteur c'est ce que je tiens à te dire. Composant un repos, repos même dans la phase où le repos c'est vrai, un peu de surmenage pour naviguer tout lundi, ça qui après le séminaire, on a pour traiter bateau, repose-toi, on a pour recevoir bateau. Ok, merci docteur. Ok, oh, tu as blouse na bio, non? Mais malade numéro 1, c'est la maladie où on va bien avec une soignée. Libale utaka la Nzambe, Zamene mopesi libala. Libale utaka la Nzambe, Zamene mopesi libala. Libala yezali ngolu, ko uta epai na Nzambe. Libale utaka la Nzambe, libala ebanda nedeni. Na yo pembangu teo libala ezali wenzete libala ebanda nedeni likamba moto ya lelo bato balingise libala ye kasi bapepalaka yango te nde bapepalaka kaka feti bato baya balia bamela batonda po bamema ndevre basango etoli tomeli tolangwe vraimen bazali na mbongo. Magasin wa mundele. Mundele te congolaise. Moi si. Nani wa? Mamoni. Ah, oni ona yoka antima moblier. Mundele. Et vous m'en avez un peu manqué. Et on les a montrés. Il a les belés. Oh, Seigneur. Ok, on s'est laissé au facture alors. Non, bah, les gens. C'est deux robes. Allô? Oui. Oui, ok, numéro 1. Libala yeye, vrema yango te libala. Kasi yango te libala, vrema yango te libala. Siemens SL65.
Et puis, nana salsa sim spécial numéro kayangeza na kai. Nyonso problème ezate nyonso kosala. Ah ouais, tout ezali. Mutu soit benga kete. Madame. Olingo matsepeli. Madame. Olinga yo moko comme société. Ah, olingo matsepeli numéro. numéro awa. Osombi apparaît. Osombi mwasi. Robenga akeyambela na point. Vraiment. Yo lingika rezara ya yo moka. Ezali ba sala ngo. Ah, tout Oui, Zéla. Zéla mon cœur. Ah, Bokil. Bonipa. Nakokomba awa. Zéla na jiro. Meta bimi. Na yebe siko ya keke bana ngwa kisesole moko bakenda kabo marobaki akuumela te akoya Na yaki po na outil agence voyage ça confirmé pour na vendredi na Tongo. Nazo kende Kiba na oleka Canada pe Jérusalem pour na makambo café yango siko na ye pour na yebisa bino ke nazo voyager pour na mettre en tout cas na préparer ba biloko to kotala ye na kutani kutuna ba docteur place a robotela tout na sali voyage na likambo te tata mais tala mwana ometa mwana moke na mokumbu oyo kotika nga na sala keloko te nakoki kobukola di mwana na modele nini papa non mama pona problème ya mbongo kuna sans problème ya na lobi ke côté docteur na hôpital sina futi ba biloko ba ya laet sina sombi tout mais problème nde ya nda place na zola ke nda kume moyen côté zate vi âge na ye na nga na lingi atikala nde awo mbongo tu na tiki omoni pasa robota bota na nteko yele na butu au moment où aza tout près na ba parents yo ko s'occuper na ye le problème ezate na umela na nga kutute mbongo yo kolobotiki wana tata yo tiki nde mbongo wana po na hôpital mais na maboko boye ngai mbongo yo nga na kokipaka meta nzemi pe akana makambo na ngwa modele na ngona mwa ba caprice na ngota mwa lipa te mwa ngai te mwa eloko boye non maman naza mukolo na kotika yo maboko pamba te mbongo toujours na kotikela yo ona kosala même 3 mois na kotika ke na tiki mbongo moko ya bien d'ailleurs na kotika ngona maboko na yo moni bango bana mike amona tondolo amona nguba amona boye na kolinga vraiment côté kuna na préparer bien moni moi koleka yo kokene mosala ti tala nanu bana kisaso bakaboye papsone mobali moboko te kude osala mo okenante ofre kuna discipline boni ye mais c'est quoi ça va ya mingi ezokende bien mosala malamu aza bien en tout cas nasepele mingi elutene losolene vraiment kitoko ayebisanga mpenza masane vraiment non pire omoni nga nayebana ye donc canal ya ndeko na ye Jacques Tio
oyo aza na Canada mobali ya mami na Montréal donc à partir ya wana nde tokutana wana famille vraiment asala mosala bien bapromotion ekomata ayebisaki mama ngai ke mosala nakoka nde na kozonga yango oyebisa meta azwa mbongo natika ye kuna mbongo natiki na mesa abosala yango oyo te nayebi vraiment ekozonga te mais nakozonga mwa retard mpo lelo nayebi vraiment programme bof ngala mbatiza ok ça va ok pesa ye mbote naopesa ye mbote nga mpe nazo voyage vendredi nazokende akokenda Canada, Chine, Babylone, bamboka kiliki. Jérusalem mpe na okoma. Même anga pété. Surtout wana nalingi namona penza to. Ketaka na mosala mwa mobali akaboye. Mama potote mama talaka. OK. Mikolo komi mabe. Mosala ni tolingi mosala ngo teta. Nsamba pambolo da okolongola bano mibale na chômage. Non problème. Bongo salaki awa penza walokwa yaki. Comme moi voyage na déplacer tenake. Soki meta ye ya benganga. Nanyoli. Jera bako. Parfois yepe. Naki bandaka maman na obeta porte gozo lokati. Maman, bonne. Bien. Bonne bino. Toi bien kaka bino bolongo ekuna. Po boye biso ta place bokoma botika adresse maman botika adresse te bokenda kaka boye. Na tamboli pona koluka bino moyen temps. Maman. Biso pe tolongo kunia kinde makamon kaka ya pressé. Meta zali. Meta pa ate akendaki mwa ba démarche moke aki nango. Mais moi pe o djele ezate po to na réunion famille kuna bande kwa tata na e soki ba e ko ba ke yo ande kwa pele ko ande matata. Yo ebika ka banda pela kenda. Mais maman na na pousseni makasi vraiment. Kuna message peka ya pele. Mais moi yo djele ate yo ko djele ndenge nini ba tata na e kuna ba na kanda na pele mama. Yo ebika ka moi yo djela ye ate yo kakate mama. Soki ba famille tata na ba yebi ke yo aleki apeli ko ande moto wa ba matata ba na kanda makasi yo kenda kaka soki ye kaka komi bwenga na lobi ya yo kenda kuna na famille apeli ba ko jela yo mama ata libanda wa mama na zela na pousse ni makasi comprendre ngai mbula pe soki bandia wa to pena nanga te mama to na pelo mbula yo kenda kaka pesa ka mama mbote so ayebise ka lobana ya ko luke vraiment na pousse ni makasi pour na message ka ya apeli na ko ebisa ye ça va maman. OK ndaka. Pourquoi ça n'a été maman ebisa? Kenda malamu. Et pour kilo na si des zones. Na snelo motungi. Nini ozana numéro ya Willy Class. Oh mettre le psanga no cousin na yo azala na tata yo moto ko kende kuna na soki harmonie love na ko peso numéro ya Willy Class wana na boy tango kute na ye ala kiso sika pe solo azali ojomo biloko solo ndinga. OK ça va. Dira tata dira bon là nazo voyager na banda Kiba Londres Paris on atala mamba café ndenge ka tosololaki na chambre na ngai mpe mwana mosala azala benga nani ya wenze ya madame c'est bon yaka kamoko bazongela kambana mbala ya madame susuni fanda nana masolo na bino bon ngai nazo voyager Londres Paris na kotambola bamboka ebele et puis na oumbela moke po fona landa séminaire on a zoana ba machine à café yango matiki na maboko ya mama makambo na yo mbongo tu mama obanda okipe yango na opesa pe conseil mwana malembe surtout na Beloni
yo bandi baloyenga pampa kuna na ke pona musala na ke ambiance te na oleka na Paris pour ba kamina minene on a tinda déjà mbongo pa Didi Lunga moi sine kuto pati Lunga auto téléphoninga ke ba kamina déjà si ba sombi kamona koma pona chana mai mbongo na yo ndenge mama na robi mama kotikala opesa yo kasi na uluba ngana tikala na charge tala mkombo tiri ngana tala ka patron vraiment sana charge ngai sali danga ka sacrifice moko soko ke uyebisi ki bazola alukila nga mwana kasi nga kotani na mwasi na yadio basana belishiki me ngana yepisi no pesa numero na okendo luka mwana kasi no kana telemina na zo ganga poto eza munene bimbi ngana kanza ki bazola papa bonga utika nga bongo wa classe mbongo wa classe to futi mutuna ka mbongo wa classe na classe iti e bongo mama no azate uzobo zanga kama loba ndena munoko yango wana donc ozange loko osala fois et puis yo suka ba danseuse na kota ngote na soka mwandenge ni même na école na bino bazoti wo kota neko na suka bo ngana zo kende Kalunga mwana bato na ti kuna quand même oinda kotala ye boni boni azepa na ya ba mama na ba boni boni zo luka ko mema ngana mais lubaki mwana ko bota asangana na banani tiko bozo sundula ye nandi mosi bakabola kalipa bakabola ka mobali te hein ngeza inzuva kuna mwana ngai ona mtala ya wenze ya madam ukena poto ke ko bala te nake makamba ubala te ukena kampana café izate ke na mema ba machine ya café nake kampana café te bon ngana bon ça vlo comme ça vola ngweza ya butu siko vola butu yozo longwa pas vraiment eh faut comme avant j'habite à l'aéroport ya patron ke ko mbala ndobo msani yo merci kai monte ya madam pardon mama yo moko sela ngai kaiki ngai na contrôler yo kuna pona komona ngo kelete ngai biso bongo sa kaiki na mona kele oh na komona na mapaka awa c'est si mais bon on est komona te côté kana pas toujours kaiza toujours manka tikolo baboko mite yo yebi ana nini ndazoluka biloko faki na tindia ndeko na nga za Belgique te mama mama yakota na umeta wa utiki komea mameta mama tala nokolemba mwana na ngai bandeko mikolo ebele boye oyebi wana nalakisi yo bandoleka namoni ka Shalom nakombo yango te emele eza kimia efrapinga te nakota natala nomoni bino awa kale baboyaka mama boye mama naboye bino kwa nini mama yaka nano ya kofanda nano ebisa ngai mikolo ebele boye fanda nano wana nano natalaka yo bokilo na ngai yango nasala yo boni mamokimanga obe boye osanga nini ndeni jina jina imalamu mama bomela yo opasuka munene bwebwane nazoyeba te munene oso ezokenda nga mama kolia mpe ezotikanga te régime mpe na okuranga osala te ngai nalalaka esu mpongi te mobali na okobenga butu moi mama boni meta mama mikolo oyo mpe bayebisi ngai autaki kobenga moninga nepa ayaki wayelaki biso mwa biloko oyo komona awa oyo tobakisi ye alobi pela tosisaka asi akoya mpe akotuna mama ngai koya nakoyaki sasa nakoya mpe mpo na meta ngo mpe nakomona ye te nakosaka boni yango zinayaka koluka bayebisaka yo akutaka mpe yo te mama place bana ovanda basi balongwa ti balongwa mpo jina yaka koluka aluki bayebisa ye bolongwa bokoma place boye balongole koto ti pa ye pa moni yo mpe te tolongwa kala mama kala place wana tokoma kobelabela mama sepele yo moto okobela monene boyano makambo yango mama na olingana sa to exercice abdominaux defisanga ta komoneno pardon ndenge tosala to baexercice monene eleki mama
papa pour combien? Obi qui fait une de la Raoul Touré na Belgique. Papa mi bali ya c'est. Modèle na modèle. Oh ka yo kolinga. Oh kolingo zui mama. Boni mama. Maman za bien. Bon mi bali le recocane. Au candidat modèle moko. Luka makona ngo bya kuma na sa. Maman za ni bien ka bino te. Maman ya kapota. Maman na sep. Maman petit. Nini boye. Mobile na yo akotinda yo poko mona na te. Asa boni mama. Oko mona na te. Soko oleka kimpa watinda oye onga kipoe bete kito ya kawa. Unga pozwani. Nenga na zo papa. Asa na chemise ya sepe na wa jaune oye. Mbote tata. Mbote mama. Naza na besoin ya ba montre oya ba pied wana. Amina ngamuka utoleka semaine passée ba super ba montre mo. Ezalia wakata. Tika na ba modèle oyo ko ba ko yukangwa wa moye te. Sele kami ba. Tika lo ba. Poso ya ba. Ba moto. Ba moto ngo combien ba moto akero. 25 sous calcul. Pona pendo yo lingi Joana yo. Ibiloka mobali no mama. La tsonga pe ba bagu wana nata ba bagu. Na moni lokolo ye monene bo. Okongindi na biloka boye te mama. Bana na kana Disney. Yung pe ye monene biloka mama. Oyo Asuna kabibai. Mame ta mazanti. Qui m'a dit? Na goya, oya. Lisa. Oui maman. Tangera ni SMS na yo. Papa wana ka joa ki wana yande kuna ye. Wana tutaka kango ba $15. Mpona yo pesa ba 10. Yes so. Maman kabel mete na bate. Kasi mbona kibalo ya joa. Kama ja somi. Ajua. Okangele na papa wana yande kuna ye ngatinde ya suki la ule. Raoul Touré. Mamita, ole kaka mama. Ah ouais, les sika na yo. Ibo ki una biso to linga ka lo so ki pera ye. Moi si mo sister beyo. Isa, ko tike na ndira. Mama. Na oya, na poni deja ti na oya. Ela so pa Oya ka mama. Merci. Mama ta meta le ngam nene, ka ne to tambola ngaba mke. Yo ko koma bebo e. Wapuza kapeko. To kenda mora kuno yebe, ona kapeni tamote. Oh. Kobosa na pe chapeau wana. Oui. Hein? Nazoya na. Mama. Meta ko ebisa na kaka o yo obengi o bio anniversaire mama boni. Ah bien. Meta wazali. Azali kuna mama. Ako bonga maka boya. Mama malam. Maman mala biso sota bien. Ego bien, wa bien. Mama biso ka momo kelo kwa kisasa ngoka katoko kenda ka momo kena ko yate kwa sikanga papa. Babuza. Sora na semeki na yo wa. Na tovanda. Ifano no wana te. Yo zaga kitako Kumbe mlingo sika papa kwani. Te, omoni ndenge uzawana. Obi. Verite moko nakoki kobombela yo te. Ndenge ozawana opesaka ngai mpenza soki mokolo wana na fini yo miso ozalaki distraite. Natali yo omoni nayebi te. Toute la vérité c'est bien. Pour tu me plais. Nayebi te. Ozaka kitoko. Bayebisaka yo ke babota yo kitoko. Oyeki mambo oloba mpona silika na oseka. Nasekisi po wana wata na goût ya mibali nga alinga te. En plus oka pe soni te. Na yela meta mwasi ya grand frère na ngai nga na linga. Bongo yo meta. Ok na ko bambo loko siko. Wala soni te yo. Na ko linga ngai. Ya likamba. Alobi. Jina wa jina. Semeki na nga moko. Lipa kwa moyo moko mandi nani.
Donc pour tout le monde aller, il faut batour, kaka batour, papa na. Il y a pas qu'il papa aussi dit qu'on a batour, on a obéta, on fout en. C'est mec na mundele, c'est mec na mundele. On a bon meilleur de santé. Yo kai. Ba surprise ba santé boule. Ba prière kolala kolala. Bokenda na pe papa ya kuna bokenda mbala moko pe na butu boy mani ere ko poussa na toki kenda ramba mo. Bon mais ma sakité. Bongo pardon ela nga set nga chocolat za na chambre. Zwaka boyo kaka kenda na ko te mama akuite ela nga chocolat. Ela nga chocolat. Kotsa ona chambre ela nga chocolat za bana. Ah, yo payo. Toki boye. Sante le bani singa makasi. Oh, mais oya chocolat za wapi? Bana mama moto. Bana mwashwa. Lande tuna changu wapi te? Tata mwashwa. Yo mosenzi penza yo ksanga soni wabuza. Yo tanga wapi? Lisa! Ato komboli ndako bongisanga bakiti te. Lisa eh? Mama. Ah. Naibisaki yo na ntongo sokola muki telaka ya no pele mayati bango kuna na poto baliaka na ntongo mutu bandalo buta bali o mene tite na tsoto la muki to sa ele fufu bana mbele fufu osola mbaki fufu sina na maki obongisi ya lingaka bona ofa pembe nga bifo pembe na kineti wendi kuna ke kwa fa pembe auti mpoto atika makamba fufu te aina ngoso na kisasa lazima kuna fufu yesengola moto yondimi nano moni te oweniki ezali se ya kozwa na nkombo na yesu oya ngai ya mbonwe kondima na ngai ya mbonwe ata lelo nazangi yo kopambola ngai ata lelo nazwi te lobi okotombola ngai yesu nzambe ezali monene kasi basali nde moke yaka kota na elanga kozela lobi te yaka lelo oyo nzambe azala mposa na yo kotanelanga na nzambe ngai nakoti na elanga ya nzambe Okay, kumbe ko surprise moko. Na bo ke ye bonga pembeni kake tanto komanda ko muna mwama. Donc, afana loba nami, misi ana mbonga bière nami. Afana lunepse. Toke non. Eza surprise a bien meta. Pesa na bière na loba mbamo to kenda raté. Ça on change tiège na bon on pesa loba kasi. Pesa na bière. Te loba na lobo so lobi nga bela pesi. Na pesa. O ko sete. Na ko so pa na pesa. Mubai no yiti. Non. Et vous pas nous appeler Jinatika ba je. Aina mosi na mundele. Aina mosi na mundele au nori wa bala umita. Yo mosi na bisoti. Mais c'est moi te bonde ni meta. Ya pela il faut sepela makasi. Na zo sepela na sepeli. Toki kasi. Faut sepela pour exprimer joie na yo. Na sepeli jina na sepeli. Sepela bon boye bien, il faut sepela. Zako sera ngai niko mona ngo ntina te mana ngai moko kota na kosa na ke kosa obona zelo mama izo mwa fanya te au frigo koma mameta mama mikolo ebele boye mwana na ngai olinga kokoma boye mamko ata batikimaka mama pela akei poto yo mpo okimi ngai fandaka mama fanda poni bamama mama ibia bandeko nyonso boyi malamu ngoye mameta lise
oyepe monene Lisa! Ante mama, monene wana zoe ba. Yo no vandi sima boni. Njoto penza longu longu penza. Mama c'est ya moto. Yo udutika. Yo no zo mabe. So dala ebe de seminga. Olga biso temeta. Ah boni pe boy. Monene njoto kitala la katika sinimba kusola. Pardon. Il me semble que on a kabolo na mabo kinona. Na ndia mama ko kama ka ndemeta munene. Ngelo wele ke ngapa meta munene. Ero makamba. Munene oyo mointe na ebisa okolia pe malongo na zoli na ngati mama. Azako mosa fungwe mo jeune na ngai na melika ati. Na yingu na ndosa ba exercice abdominaux no kila dia na bichilix. Parce que ça na ça ta exercice na kitata mo. Na mosa ka makambo na mpo o kitamwa ndamo po pela imoke. Yo mpo ye monene bo na tindi zina mbami barako kala. Tula libosa ke o OK ce qui va prière. Liboso balobaki na lopango wana bami baye kute mama mami sato nakenda wa balongwa nazonga bo balongwa otina kenda ko découvrir pa na bango oyebi na sali bo na meta baninga balingi yo mpe bosanze esika bolongwe esiko bozaki oya tate mama esiko tozalaki wana tolongwe mpo baninga batambolaka te bango mutu baka kotaka yo mama place liboso wana tolongwaki nande mama bella ki penza makasi mbongo nyonso esilaki na maladi ya mama tokomi kokofanda na église tokomi kofanda na église heureusement ndeko mama mo aza na Paris no Guilain Rovi ndeko ya mama biso aza petit frère mama nde akotinda biso mwa mbongo nde toya kozwa mwa 40 tokangisi garantie tokomi place tozalaki wana nga mpe na bapriere moni moto asungi bino eza eloko moko ya moke te bapriere nasambela mpona pele awa nasambela mpona mama aza maladi boyeboye olingo nde yango moni ya moye nazwa ata temps ya kokóma awa ezalaki te mama naokita ya na bino alali kuna mwasi na umeli akoya kotomboka kende kolakisa esika mobali na ye tokesi simba ye bokende te elisa mama pele ye ya solo pele aye mama kokabi mama ndobemeta lelo nayebi lokola komona lelo nayebi yaya te likambo telema nanu te lelo nde likambo esika pela komona meta ameta meta nakopasuka te mama oninga kosambela tika yebi ne bolingi kosambela te bokozwa sante wapi sante nde pa yesu bino boyaka kaka boye ayi monene na ye malamu mwasi ya no susi ndongala ayaki akoloba o ayi monene tika ya ya bongo tika mamingi de ka kolo na sini nene obiki na like simbi ta shamba ya pele ya mumu mweningani muzisa like sana toilette mweningani ayi kusela kote waninda oki mwa musio ko ki mubai nayi mabwe musala bongo ya kaboye na bana basi mingi kuto mona Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata.